Ba delive wana, ba delive, ba delive wana, delive, delive, delive wana. Bon delive papa Bonheur. Azwaka wana. Bon delive papa Bonheur. Azwaka wana. Bato bakota na enfer eza bataba. Bato bakota na enfer eza bataba. Bato bakota na enfer eza bataba. Seke biso tokende na biso enfer te, bato totikala na biso banyama nde bakokende enfer. Bato bakota na enfer eza bataba, bataba, bataba. Yo mpe ozomituna taba ya buk, yo mpe ozomituna taba ya buk. Bato bakokende na enfer eza bataba. Kasi ye wana alobi te, docteur Pate. Kasi ye wana alobi te, docteur Pate. Kasi ye wana alobi te, docteur Pate, docteur Pate, docteur Pate. Tala, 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 ministère na ngai ekeseni na ministère na yo, na ministère na yo, na yo, na yo, na yo, na ministère na yo. So oza évangéliste, tikala évangéliste. Ministère na ngai ekeseni na ministère na yo. So oza apôtre, tikala apôtre. Ministère na ngai ekeseni na ministère na yo. Biso Nzambe apesi biso ministère mosusu, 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 mosusu. Religion babranamiste, religion babranamiste, religion babranamiste ebotama likolo ya virgule, likolo ya virgule, likolo ya virgule. Religion babranamiste ebotama likolo ya virgule. Akosala maseki te, maseki te, maseki te, akosala maseki te. Yango wana. Pasteur akela lifelo, bandimi na lola. Yango wana. Pasteur akela lifelo, bandimi na lola. Pasteur akela lifelo, bandimi na lola. Pasteur bosa babezi, sa babezi, sa babezi. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, 'cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Etikedenda, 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 etikedenda. Mama, Nzambe nanga, bato bachange na flor oyo. Bale oyo toni lokoluka balo boye, mama, nakosita mwana ovanda te, kamara. Natelema na toza awa tai, toza awa tai ya mama Nicole Malonga, donc aza partout dans le monde. Oh, toza ata ile makambo te. Mama Nicole. Yo otelemi wana. Bima ata sula milai te. Anabuwaka nanga tai mama Nicole Malonga, makambo ya nakomakelwa mokusi sans complexe. Kuna so olingaka mesure nyonso olingaka olingaka ekoka yo kota ya papa ne biso. Ya sika eye, ya sika eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Messi, joueur libre. Donc, seke akomi tie. Osigne contrat na ngai. Mais mpo bomona yango bien, botala yango kaka na chaîne moko. Sarah Tola TV. Vous abonnez. Bokomona ngai contrat na ngai naza kosigne na Barça. Ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Sarah Tola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Bonjour, bienvenue dans votre émission Analysons ensemble, réfléchissons tous ensemble avec le docteur Patrick. En tout cas, je dis un grand merci na bandeko nyonso tu oyo vraiment bokomi ba abonné ya émission oyo bozosepela na émission oyo eza koédifie bana Nzambe nyonso, ba chrétien nyonso. En tout cas, un grand merci na bino. Bovandisa sango oyo na matoi na bino moko te, bopartageaka émission oyo na bagroupe WhatsApp, na bana, na baleki, na bandeko ya famille, na bacamarade. En tout cas, ezala malamu mingi. Un grand merci na équipe technique na nga. Soki bomoni image oyo eza kitoko to eza mabe, ezali bongo na bokasi ya Paulin Mukendi, mwana suka ba Mukendi derrière la caméra. Un grand merci na ingénieur Axe, pourquoi pas pe na Bon Delive Bon Seke. Je dis un grand merci na Jonathan Kivuna. Babi azoleka na ye mbeka lelo, toyebi te mbeka yango azoleka ya nini. Un grand merci à l'homme selon mon cœur, papa Diego Melito, bambote na yo, bambote na maman Gina Amatu, motema ya papa Aaron Amatu, le prince de Dubaï. Un grand merci na couple wana. Un grand merci na Amelia Mweba, la privado ya Orlando Domingos. Un grand merci pe na couple wana, nga na kaka na ba couple. Un grand merci na Tata Po Efa Pekato depuis États-Unis. Un grand merci à toi et pas osepela na émission oyo. Vraiment na chaîne nanga nakomi loka na trois sortes ya babonné, hein. Naza na babonné oyo balingi kaka docteur Patrick, balingi émission ya Analysons ensemble télé matin, tranche matinale. Et naza pe na babonné ya Mwambila mu histoire vraie, naza pe na babonné ya Otie Mutu Totie. Donc voilà, merci beaucoup na ba vrai na nga groupe WhatsApp na nga mobimba oyo basoutenaka émission kitoko oyo ya tranche matinale Analysons ensemble, président bébé. Un grand merci na yo, un grand merci na la présidente maman Nathalie Edwige Kalala, un grand merci à toi, Pamela Kabea, Sol Mbemba, Dalia Onyema, un grand merci à toi, Sarah Abwele, Eliezer Nkanu, Pamela Kabeya, un grand merci à toi. Pourquoi pas na papa Edi MK, Sol Mbemba na ba commentaire, Nana Bafana, Rose Bonga, un grand merci na Ozia Masamba, Maman 4R, l'enfant mystique. Yaya Kamingi na histoire vraie, un grand merci à toi. Bo partager émission oyo, bo liker, bo commenter, bo tikela biso pe na moi ba remarque, moi ba idée, moi ba conseil. Ceux qui peuvent comprendre te, ou contacter docteur Patrick. Donc voilà, merci beaucoup. Paulin Mukendi, avo fungola docteur Patrick na omeka koyebisa batu thème na biso ya lelo. La fois passée, on a parlé sur le paradis, Sheol, enfer, Nouvelle Jérusalem, les cieux des cieux. Alors, tontamaki juste kaka na 3 points. Docteur Patrick a expliqué ki biso tina ya paradis, na nasala paradis, ndenge moko na Sheol, ndenge moko na enfer. Alors, lelo tokokota na 4e sujet, Nouvelle Jérusalem, le ciel et les cieux des cieux. Mais yambo tokota na Nouvelle Jérusalem, tokozonga nanu na kati ya enfer, parce que asilisaki koexpliquer biso enfer te. Lokola TV ezali ngonga, toyebaki na kokata émission elelo, tokozonga na enfer. Paulin Mukendi, fungolela biso vraiment plateau. Je dis déjà bonjour, docteur Patrick. Bonjour maman Sarah, grand esprit. Nzambe apambola yo, apambola mpe bato baza na nsima ya caméra. Papa Paulin, mwana ya suka ya bamukendi, tolobaka soki image bi malamu ezaka na mutu na ye. Merci beaucoup. Merci, docteur Patrick. Je crois yambo tobanda émission na biso, tosali kaka ndenge tosalaka. Merci beaucoup. Na kolinga tosambela baoyo nyonso basepela na émission Réflexion ensemble, analysons ensemble. Na kosenga tobondela esika bozali, bozala concentré, parce que émission oyo eza mpona kopesa vie. Babi celui qui n'a pas de connaissance akokufa. Mon peuple périt faute de connaissance. Or na émission, ntango ozwa connaissance, okokoma makasi, okokoma fort, okodominer likolo ya mwasi, okodominer likolo ya mobali, okodominer likolo ya mbongo, likolo ya pauvreté, likolo ya blocage ya famille, na connaissance oyo okozwa. Mpe à la fin okokende lola, le paradis, la Nouvelle Jérusalem existe. Biloko nyonso naloba, ça existe. Je vais prier mon Dieu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nabondeli mpona baye oyo nyonso bazolanda émission oyo. Circoncire matoi na bango, Nzambe. Nguya nyonso emonisata na mabe, na rendre yango nul mpe sans effet na nkombo na Yesu Kristo. Nkolo, pesa mo makasi ya koaimer émission oyo, ya kopartager. Nzambe, fongola mayele na bango ya molimo mpe sauve bango na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Merci beaucoup, mama Sarah. Omoni, peuple de Dieu, il faut bakóma na boyebi makambo nazoloba. Bateyaka yango na baéglise te. Souvent na église, pasteur akoki koteya ate mambo ya Bartimée, esili. Mais mpo pasteur aloba makambo ya guerre ya Armageddon, soki bateya yo mpenza Armageddon na kilti boye, nayebi te, ezalaka te. Guerre ya Gog et Magog, aexpliquer yango, ezalaka te. Aexpliquer ndenge nini mai absinthe, étoile babengi absinthe, ndenge ekweya na mai après enlèvement, mai ekóma bololo, eboma un tiers ya bamasuwa, un tiers ya bambisi. Mateya ndenge bateyaka yango te. Souvent ezalaka na baconférence ya bapasteur mingimingi, mpe na baconférence ya pasteur mpe ezalaka mpe te. Ezalaka mingi na mutu soki kotanga théologie, atangi eschatologie, atangi démonologie, pneumatologie, angéologie, christologie, missiologie, nde akoyeba koyeba makambo oyo. Par exemple, makambo neti ya libala. Mpo na nini mabala ezokufa, mama Sara? Mama, mabala mpe ozolobela yango te na Analysons ensemble awa. Mabala ezokufa pourquoi? Pourquoi badivorce eza na kati ya bachrétien? Pourquoi polygamie ekomi ke non, pasteur moko aza na basi 4, 5? Pourquoi frère moko akomi na basi 5, 8? Mpo na nini? Mpo bateyaka makambo mabala te. Il faut tolobela yango awa kino eza mabe. Mwasi moko, mobali moko, mobali moko mpona mwasi moko. Mais omona mateya mabala, bayaka koteya mokolo ya libala, mokolo ya libala. Baconsacrer mariage na église. Mokolo baconsacrer bamariés, nde mokolo moko no pasteur atei: "Au commencement, il n'était pas ainsi. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui. Dieu a endormi Adam, il prend l'une de ses côtes, il a formé la femme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair." Wow! Soki moninga azwi, sepela. Batema te ya libala kaka moko ya libala. Or bato bayeli mpenza mateya te. Bato bayeli mpenza keno te libala ya mama Sara Tola, libala ya mama Karine Mokonzi, libala ya mama Sila Bisalu. Ozomona bato bayeli libala, batala bafingaki Sila, mais abali. Sikoyo eza ndenge nini? Aolatisa mobali, alongola voile ndenge nini? Aolatisa lopete, aloba maloba nini? Ntango bato bakos'embrasser, eloko bato bazelaka eza ndenge nini? Donc bato bayeli mateya te. Yango mwa kino problème ekóma na mateya na bacouple. Bacouple bazonga na ndako boye, bazwa notion ya mateya ya libala te. Est ce que pasteur nini dimanche ayeka boye, thème le mariage? Or libala, okoteya libala mpona baoyo baluka libala, okoteya libala mpe mpona baoyo babalana, bafandisa libala na bango. Yango mokino baproblème, badivorce. Nde mama Sara, grand esprit, Nzambe apesi inspiration oyo Réfléchissons ensemble, analysons ensemble, mpo tolobaka makambo ya boye, boyebaka. Omoni, na nzela ya baimage na ye. Ata soki okende mosala, ntango ozonga okoti kaka na Saratola TV, obeti oluki biso kuna, okomona Docteur Patrick azali wana. Mbala moko okolanda mateya. Soki okompo te, ozongisi mo eloko yango nsima boye, ozongisi curseur nsima, otali lisusu. Deuxièmement, mateya ya liwa baka oteya yango kaka mokolo oyo ebembe eza. Ndenge wana bato babanga na bango Nzambe te. Mokolo ya liwa, omona bango batie miziki ya Nzambe. Ata musicien aza musicien ya mokili, ata musicien alinga miziki ya mokili, mais mokolo ya matanga, ngebe ngebe o oh, ngebe, abandi okanisa biloko ya ndenge wana. Merci beaucoup, docteur Patrick. Merci beaucoup. Un grand merci na ba sponsor nanga Azir. Un grand merci na Majabu Gospel. Toza awata ya maman Nicole Malonga. Un grand merci wana ba sponsor nanga ne ba dekana na ba publicité boyebi. Docteur Patrick, tozongi mwa sima. Tosola nanu lisolo ya enfer. Yango wana te, mama Sara. Omoni, mama naloba eza très important. Omoni, moto abanga affaire ndeni, il faut boteya la mort. Nakei na église moko, naoteya, napesi thème éternité, temps présent, éternité, la mort. Oyoki, bato bacomprena ngai te. Donc bato babangaka no soki atema te ya liwa, onde esprit de mort ekota nabi. Ata tochasse esprit de mort, tochasse yango, tokokufa. Ata Lazare balamusaki epa Yesu, Lazare akufaka. Olinga olinga te, Bible ezobaki no: il est réservé à tout homme de mourir une seule fois, après quoi viendra le jugement. Question toninga mambo enfer. Avant naloba mambo enfer, il faut na parler na jugement, parce que so bacondamné yo te, oke kuna ndeni ndenge moko na tribunal. Il y a ce qu'on appelle le jugement dernier, il y a ce qu'on appelle le grand jour de l'Éternel. Na Malachi chapitre 3, chapitre 4, soko otangi chapitre 4, babi: avant que le jour de l'Éternel arrive, le jour grand, redoutable, le jour grand, le jour de l'Éternel. Se mikolo nyonso eza mikolo ya Nzambe, mais eza mikolo ya Nzambe mpenza te. Mais wana Bible ezoloba na le jour de l'Éternel, seke eza na mokolo moko babengaka le jour de l'Éternel. Avant que le jour de l'Éternel arrive, j'enverrai le prophète Élie. C'est celui qui ramènera le cœur des pères envers les enfants, virgule, des enfants envers leur père, avant que je ne vienne frapper les jours où les méchants seront brûlés comme de la chaume, comme de la paille. Et pour ceux qui craignent l'Éternel sortira un soleil qui a des ailes. Moi, eza mapapu. Le soleil de la justice. Avant que le jour arrive, l'Éternel a prévu des choses. Omoni, avant que notre comme en affaire, Nzambe abongisa, atinda ba prophète. Atinda Moïse, atinda Élie, atindi Jean-Baptiste, Jésus ye moko aye, baapôtre, baprophète baye mpo na koteya sango malamu. Mama Sara alali te, ye mpe abiki no azoteya sango malamu na nzela ya Réfléchissons ensemble, mpo na koprévenir bino, koyebisa bino que non, après cette vie il y aura encore une autre vie. Après cette vie il y aura encore une autre vie. Mais okomona bato bazofinga bapasteur, bazocritiquer évangile, bazoboya baéglise, bazominimiser, bazomépriser mosala na Nzambe. E ntango yo ozomépriser évangile du salut, yeba ke non, ozolinga yo moko okende na lifelo. Mpo okota na lifelo, lifelo nazolobela sikoyo, Bible elobi boye: celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Nzambe ayebisi Adam na Eve: omoni, bolia bino nyonso, mais arbre ya connaissance du bien, du mal, bosimba te. Les jours où vous mangerez, c'est ce jour là que vous mourrez. Liwa bazolobela wana ezali liwa éternel. Okufi na nzoto boye, okufa mpe na molimo, kokende libela. Or kokufa na molimo, yango wana nde kokende na lifelo, kokende na géhenne, kokende na gouffre. Mais bapesi bacondition, babi: celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Problème eyaka ndenge nini mpo moto akende na lifelo? Il y a ce qu'on appelle l'incrédulité. Eza na bato mosusu azoyoka sango malamu na Nzambe, aza incrédule. Azoyoka bapasteur bazoteya, aza incrédule. Makambo wana etali ngai te. Makambo wana etali bango, balobaka kaka boye. Et puis ba version bato balobaka que non, Jésus vient bientôt. Balobi etika lokola slogan. Yesu yango akoya mokolo nini? Akoya te. Jésus vient certainement. Et celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Nangi nayebisa bato makambo ayaka to basala. Bobamela bato ebele na lifelo. Bayaka to église ayaka to, vous êtes responsable. Bomema bato ebele na lifelo. Soki osambela église ayaka to, ozwa baptême, babwakelo mai, yebake no oke lifelo. Mpona nini, docteur Patrick? Omoni lifelo bozosaka nango, lifelo nalobaki eza moto kaka boye te, eza lac du feu éternel. Éternel. Bible dit: celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Baptême elingi koloba nini? Baptême elingi koloba, euti na mot grec baptizo. Baptizo elakisi immerger. Immerger elakisi plonger un corps dans un corps liquide, jeter un corps ou bien plonger un corps dans un corps liquide. Kozwa eloko moko, nzoto moko, telefone moko, kozindisa yango na kati ya mai. Kozwa pot de fleur oyo, kozindisa na kati ya mai. Ezindi, nde babengi yango baptême, baptizo. Ekeseni na verbe asperger. Asperger, cela veut dire jeter un corps liquide sur une personne, sur un objet. Omoni, église ya yakato basalaka baptizo te, bazwaka motu bazindisi ye na mai te. Bazwaka nde mai, basopeli mutu, basali aspergio, basali aspersion. Bato nyonso to basambelaka na yakato bazwa baptême te. Bino bosambela na ya kato, bozwa baptême te. Bosambelaka na ya armée, bozwa baptême te. Na ya armée balekisa bato na se ya drapeau. Yebake no okende lifelo, okokende enfer. Bato ya yakato bazoboma bato. Osambela église ya kato, longwa kuna, tika église wana, okokende lifelo. Pourquoi? Celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Na yaka to bayaka kobatisa te, bazindisaka bato na mai te. Nde biso na église de réveil oyo tososoli baerreur wana, tososoli ndenge nini apostasie, komema bato na lipengwi. Tozwaka bato, tomemi bango, tobatisi bango na mai, tozindisi bango. Tala Yesu Kristu mokonzi na biso, ye moko mwana na Nzambe, alakisi exemple. Akei kozwa baptême, baptizo, bazindisi ye na mai. Soki ozindana na mai te, nazoyebisa yo, ozwi lobiko te. Soki bazindisi ono na mai te, nazoyebisa yo, oza na baproblème sérieux, okokota lola te. Tu rencontreras Antichrist en personne, il sera ton dominateur, il va te diriger et tu auras tout droit en enfer. Tu vas souffrir, ton corps va vivre dans la souffrance éternelle. Alors maman Sarah, grand esprit, nazo expliquer ce qu'on va faire. Merci beaucoup, docteur Patrick. Nazongi kaka wana. Sikoyo, ndenge tomonaka babebe abotami, bake na ye, bazwisi ye baptême. Epai ayaka to na église eyaka to église oyo. Tala mama Sara, soki okoma koma no teme Babylone la Grande, tolobela makambo ya Babylone la Grande, tolobela makambo ya écuménisme. Babylone la Grande. Babylone la Grande, écuménisme, la femme prostituée. Makambo ya yaka to mwana moke bebe, ndenge nini mwana moke bebe bokozwa ye inconscient, inconsciente, mwana bato? Yesu alobi: "Laissez les enfants venir vers moi." Bana mike, mama Sara, grand esprit, prophétesse de l'Éternel, bana mike babatisaka bango te. Bana mike bapambolaka nde bango, babenisaka nde bango. Bible ezoloba Jésus Christ abotami, le huitième jour bamemi ye na temple, parce que na Israël huitième jour nde bamema mwana na temple, huitième jour nde bapesa mwana kombo. Eloka biso lelo te, oboti mwana lelo, opesi ye kombo. Na libumu kudu ya bazwaka kombo. Eh. Or le huitième jour il faut kende osala sacrifice ya batourterelle, ya bapigeon. Mais lelo topesa so baoffrande ya bapigeon te. Nde koma omemi mwana na église, bapamboli epa pasteur, ozwi mwa eloko, mwa enveloppe, opamboli mpe pasteur. Ozomona, soki ozwi mwana moke, omemi ye, bakende kosala wana, kutu eza baptême te. Bato ayaka to bobenga yango baptême te. Bobenga yango aspergio, aspersion, hein? Boyebi français te? Pwani komema peuple de Dieu na lokuta boye. Nayebi so mokolo wana livre oyo ya Kaya Malongi, Kaya Malongi na bango, compare on Exode 20, o comprendre no Kaya Malongi ezalaka 9 lois, Exode ezalaka 10 lois, balongola loi moko, bazonga bakomisa mibale na nini ya Malongi mpo ekoka 10, ezalaka 9, ezalaka 9, ezalaka 9. Kaya Malongi ekokana te na Exode 20. Ça, c'est pour tromper le peuple de Dieu. Bato ya yakato bamema bato ebele na lifelo. Mwana moke bayaka kopambola, aza inconscient, aye mabe te. Moto mpo azwa baptême, faut akoma conscient. Babi celui qui croira qui sera baptisé. Est ce que mwana moke ayebi oloba te? Acroire na nini? Ye moko kutu, ata bobenge kombo na ye, ayebi ata kombo na ye te. Mpo asenga kolia, azosenga kolia te. Koloba, azoloba koloba te. Kotambola, azo kotambola te. Ale mwana bongo bomemi ye, bokende bozo asperge ye, bozo bo bobaptiser ye, bobaptiser ye te. Soki oleka na esika wana o oh, nakuli okula, ozwa baptême te, basala aspersion. Et puis mwana mokolo akokula ya église ya yaka to mwana akuli, ale musique wana ebandi. Eza na bana ebele akuli nde mokolo mpe azobeba, bazobebisa epa mobali. Or soki moto azwi baptême, babi Jésus ntango azwi baptême, mbala moko ake na désert, ake kobondela. Soki moto akuli, il faut akende mbala moko kobondela. Mais tala na église ya yaka to, soki moto azwi baptême nde fête ebandi. Or ntango moto azwa baptême nde bitumba ezoya. Ozwi baptême, okokota na bonzambe, kokende koluka bonzambe. Nde Yesu ake kokota retraite, jeûne ya 40 jours 40 nuits, azosambela Nzambe, Nzambe atondise na makasi. Mais ndenge nini yaka to bopesa no bato baptême te, bokulisa bato, bosopela mai bato mai na likolo, et après bosasi feti, moto akomi na distraction? Or c'était toujours pendant les fêtes souvent que les enfants de Dieu étaient tués. Na bafêtes ebele ya Bible nde bana ya Nzambe ebele bakufa. Na boye te, bafêtes ebele mpe ezali oyo ya Nzambe: bafête de tabernacle, bafête de moisson, bafête de Pentecôte, bafête d'ascension, bafête de résurrection. Il y a plus de huit fêtes oyo bana Israël babandaki kofêter. Oui, la fête aussi de la résurrection de Jésus-Christ nous a donné la vie. Mais bafêtes ebele bana Nzambe babandaki kokufa na ntango ya Biblia. Bokopesa moto kokula malongi nde na nsima ale boye kosalisa feti nde moto abebi mpe mbala moko. Non, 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 non. Nalingi ofongola miso. Émission ezali réfléchissons ensemble, analysons ensemble. Boyeba ete makambo eza ebele. Mon peuple périt faute de connaissance. Soki ocomprendre te, ndeko, kobeta tembe te, kotuta mpe tolo te, zala na komikitisa. Bible elobi, Pierre, si tu veux être admis dans la construction, laisse-toi tailler, laisse-toi tailler. Omoni libanga, ifo ndima batailler yango mpo ekɔta na mur, ezala sembo, ezala tout droit. Mais soki libanga eza na bamitu, eza na dikoche, eza na mbunzu, en tout cas okovanda na mur te. Accepte que non, totailler yo awa. Eza simple. Obengi biso, okotuna biso, tokoexpliquer yo. Lokola mama moko abengai na Canada, Nzambe apambola ye, mama vraiment nasepe makasi. Mama abengaki mpo aluka connaissance, atuna mituna. Merci beaucoup, docteur Patrick. Tozonga sikoyo na sujet na biso ya enfer. Oyo expliquer yango, mais ndenge olobi makambo ya kobatisa, ya batisimo wana ya kobatisa bato, ngai na koloba ete soki toke mpe na ngambo ya bayakimba, badimisaka bato na mai te. Bayakimba, bato wana baza na mama na distraction. Système ya mai ka. Bato ya Yakimba. Badimisaka bato na mai wana. Oyo toza na Yerusalem. Jérusalem ezala na nini? Na Israel kuna. Eza awa te. Biloko na bamai na bango wana, toyebi te mai ya nini. Bakeya mpe. O mai ya Jourdain na bango. Pourquoi toujours ka bakombo kaka ya Baisrael komema? Bosala bakombo na bino te. Bato ya Kimba, bato ya Imana, mama na distraction. Omona bapapa mikolo baotika ndako na ntongo ti pokwa. Mateya kuna ezaka tata alobaki, tata ntango atambolaka, tata akutanaka na nani, tata alobaki boye. Wana eza mateya mpe eza conseil. E bozwa Bible, botangi Bible, bosalela makambo eza na Bible. Bolingi kosalela makambo eza na Bible te, wana eza distraction. Bato ya armée, bango babatisaka, il faut leka na se ya drapeau. Mais oui. Bareligion nyonso wana eza bareligion ya mopepe ya antéchrist. Antéchrist. Merci beaucoup, docteur Patrick. Alors mpona mambo ya lifelo, enfer. Enfer. Bato bakokota na enfer kuna eza bataba. Bato bakokota na enfer eza bataba. Yo mpo ezomituna taba ya buka. Seke biso tokende na biso enfer te, bato totikala na biso banyama nde bakokende enfer. Bato bakokende na enfer eza bataba. Kasi yango wana nalobi te, docteur Patrick, seke biso bato tokende na biso enfer te, donc enfer. Moto no asalaka montage kuna, omona azwaka partie oyo bato bakota enfer bataba ole, bato bandi kobenga. Yango wanaka yo ye asakalaka te, bon délivre wana azwaka wana. Bon délivre, papa Bonheur, napesi yo mbote. Atuka misala osalaka. Bible ezoloba boye. David azoloba bi: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Awa David azoloba Nzambe aza berger, ye azomitypifier lokola nyama. Nyama. Ye maintenant aza agneau. Agneau. Biso nde toza bampate. Bato oyo babanga Nzambe, oyo bakokende na paradis soki okufi na Yesu Kristo. La Bible dit: "Heureux le présent, les morts en Christ, car ils se reposent et leurs œuvres les suivront." Heureux dès le présent, bato baza heureux oyo bakozala na paradis, na salle d'attente oyo bato batuna mituna, bakocomprendre te. Salle d'attente, bon, bato bakokende na paradis eza bampate. Bapate. Bapate nde tozala loboko ya mobali ya tata na fier. Bapate, bataba baloba: "Bolongwa awa, bokende kuna." Ozomona Nzambe atypifier bato bakokende Nouvelle Jérusalem, bakokota kuna soki bakufi. En attendant, baza bampate. David azoba: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Donc David roi mutu, mais par rapport à ya révélation, amikomisi pate. Même Yesu Kristo, Jean Baptiste ntango amoni ye azoya, abi: "Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde." Bato nyonso bakamwe. Awa na baptême, awa na mai na Jourdain, bato oyo basoda, oyo bacommerçant. Wapi agneau? Wapi agneau yango? Wapi agneau? Agneau aza wapi? Batala boye, mutu moko azoya wana, mutu wana azopusana, bato baotikele nzela, akoti. Jean Baptiste abina: "Je ne suis pas digne de te baptiser." Alobi okobatisanga. Ntango azobatisa ye, mutu wana kati ya mai, colombe likolo na ye, la voix parle d'en haut. Là maintenant, les gens comprennent que l'agneau qui devrait ôter le péché du monde, c'est celui-là. Wana. C'est celui que le prophète Esaïe a prophétisé, c'est celui-là que eunuque éthiopien, après avoir lu cet passage dans la Bible, l'agneau qui devrait être immolé, l'agneau qui devrait être, il ne comprenait pas, même lui, eunuque éthiopien, ministre ya finance ya reine ya Saba na Afrique awa, azocomprendre te. Nzambe abi: "Eh, Philippe ozapi? Kende na désert, eza na ministre moko aotanga makomi na Nzambe, azososola te." On l'amène comme un agneau qu'on amène à l'abattoir, semblable, patati patati, abande kocomprendre te. E Philippe ateye ye, ntango ateye ye, esili, abi: "Oh Philippe, mais namoni mai mpe eza awa te, nakozwa baptême ya badindisi na mai." Après Philippe alimwe, alimwe, abimi na Azote. Pasteur alimwe, abimi na Azote. Oyo tuna mpe bapasteur balimwaka, mystère ezali yango. Monaka no olota nga na ndoto, oloti nabundeli yo, nalongi banguna na yo. La maman toparle yango mpo Élisée ayebisi serviteur na yabi: "Quand tu demandais les objets chez Naman, mon esprit était présent." Makambo eza ebele oyo bana Nzambe esengi basosola. Alors soki obangi Nzambe te, okende na lac wana. Lac wana eza destiné. Lac de feu. Lac moto eza kuna, soufre oyo ebomaka Sodome na Gomore. Oh, eza wana, okozika ata ozolela, etali Olela yo na nani? Etali bango te. Olela yo na nani? Omikati loboko, ozoki pota, oyoki su pasi lisusu, ozaka wana, oyoki mposa mai, lokola eza lac ya moto, omeli, moto ekoti yo na libumu. Ozaka wana. Ozaka wana. Liwa Et puis eza te. c'est pour l'éternité. Liwa ezala te. Liwa eza te. Pasi na pasi. Pasi na pasi. E eloko ndenge nayebisa bato, bato bamikosaka, balobaka: "No ono e nzoto ekufi, molimo nde bongo." Bongo molimo ekoyeba, okoyeba ke no ozosouffrir. Bible ezoloba: "À présent, nous voyons à l'aide d'un miroir d'une manière obscure, mais en ces jours-là nous connaîtrons des choses." Tanga yango na Corinthiens 11. Nous voyons à l'aide d'un miroir d'une manière obscure. Sikoyo to comprendre te. Mais na éternité bato bayebanaka. Au moins ntango na makambo ya paradis. Babi riche akufi fut enseveli. Opesaki yango. Lazare fut transporté par les anges jusqu'au sein d'Abraham. Bakendaki déjà te, basi bakufaki te. Mais ndenge nini riche ayebaki Abraham? Abengi mpe père Abraham. Ayebi Lazare. Soki ata boza na bana na yo, oyo bana bandimeli Yesu te, bakeli felo. Yo ke na lola, omonaka na bana na yo. Eh, ba souffrir eh. Bana pe mama eh. Tala kuna libala ezalaka te. Nde boza na papa Diego. Kuna. Chacun portera sa propre charge. Eh, eh, kuna. Le salut est individuel. Yango wana. Le salut est individuel. Oh non, eh, nayokela papa Diego mawa. Oh papa Diego ayokela mama Sara mawa. Te, oyo aza na lifelo aza lifelo. Oyo aza na lola aza na lola. Kuna ba couple eza te, bokabwani total. Ba para koto bana koto oyo. Pasteur ake na lifelo bandimi na lola. Eh, eh, ba pasteur bosa ba buzz. N'importe quoi yo. Pasteur osala buzz. Yo pasteur ozo prophétiser pona sila. Prophétesse ya lokuta. Prophète immature, prophétesse immature qui ne maîtrise pas la parole de Dieu. Ozo tia peuple de Dieu na trouble. Bino bozo critiquer batu, kofinga ba mama batu na télévision ezalaka te. Bato ya ndenge oyo boza na lifelo na kati ya lac, olala pongi na moto, olamuka na moto, et puis kuna biloko ya kolia eza te. Eh, biso na bokonzi na biso biloko ya kolia ezali. Mokolo bongisa émission na osengoka émission wana ezoya pe te, ezoya pe te. Ozala tovanda na jardin, lion aye boye, osakani na lion, otindi lion kele ozwelanga abukelanga manga, lion ako abuki manga. Yango paradis yango ozala na ndeni docteur Patrick. Omoni toyebaka de avant goût. Omoni bato badesinaka wana bato ya témoin, bato ya témoin de Jehova natangi bango. Bango nde babomaka bato. Bato ya témoin de Jehova bakokosa bato. Natangi bino bato ya témoin de Jehova, bato wana nayebi te doctrine wana, badoctrine ya antéchrist. Badessin na bango baye bazoloba, bango balobaka kaka no 144 000 personnes nde bakokende na Nouvelle Jérusalem. Esili biso nyonso oyo totikaka na mokili oyo na bagolbert na banderteker tozalaka awa, tozalaka awa. Non, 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 non. Na ba John Cena. Na ba John Cena. Na ba oh, pasteur Fatomas. Na ba pasteur John Cena. Na yo pasteur ya bezi wana. Pasteur antichrist. Antichrist. Vraiment. Eh? Oyo tozala tozalaka awa te. Mutu moko abengi nga na nini na akomeli nga na YouTube. Ono pasteur osali erreur. Tant tomata levement sami tosala mila na likolo kuna te, tosala mila na likolo te, na likolo tosala 3 ans et demi et tokita, nous allons descendre fêter le millénium ici sur la terre. Yesu azobaki no la maison de mon père il y a plusieurs demeures. Nde bayebi bakokanga Satan, nde bato ya témoin Jehova baprofita, balobi ke no paradis esama. Or après le millénium ekozala na jugement dernier. Jean amoni na révélation na Apocalypse, babi Jean amoni bato balati bapembe pembe, hein? Basi mandala na maboko. Jean atuni ange, abi qui sont ces gens? Ange ayebisi ye ce sont des personnes oyo batu koleka na grande tribulation, parce que après enlèvement ntango antichrist akoya bato bakondimela ye, les gens diront paix et sûreté, c'est alors une ruine surviendra. Pasi ekokoma, absinthe étoile ya bololani ekoma, kolia ekoma na pasi, makambo na difficulté, tout ça, tout ça, bato ba martyr. Bato wana sikoyo Jean amoni Nzambe ye kokonsole bango, abi ange ayebisi abi ce sont les gens qui sont rachetés par le sang, les gens de toute langue, de toute race, de toute tribu, de tout clan, de tout peuple, les gens qui sont passés dans la grande tribulation. Ozomona après jugement dernier nde bato oyo mabele ekanga bakobima lisusu, bato bamere bakobima nde bakosangana, bato wana nde bakokota na nou, s'il vous plaît, excusez, nde bakokota na Nouvelle Jérusalem. Là maintenant nakoexplike yo. Nouvelle Jérusalem, ntango otuna nga question eza nini, forme nango eza ndenge nini, distance nango, bakilométrage eza ndenge nini, comment ville yango eza na kati eza ndenge nini, esama ndenge nini, déroulement, comment vie ekozala kuna, nayebi te. Wana soit obomi yango mpo eza na badétail ebele, ça va nous prendre beaucoup de temps. Nouvelle Jérusalem, mama Sara, makambo il faut bato bayeba yango. Motu moko nakutani abi nga alinga alola te, nalinga okelola te, kuna koyemba na koyemba, adoration na adoration, nini yango, nini yango, nini yango, nini yango, fimbo bakoyemba na koyemba te. Linga lola eza bongo te. Na église nde baexplika mabe. Yesu alobi: "Je vais dans la maison de mon père vous préparez une place, vous préparez une place afin que là où je sois, vous y soyez. Lorsque j'aurai fini de préparer une place pour vous." Mpo na mama Nana, ntango Nzambe asisi obongisa place mpo na mama Nana, Nzambe asisi obongisa place mpo na yo, mama Ivete na Suisse, eh? C'est alors que Titi Bwana, vous allez monter, bokokende kovanda bademeure wana, une place. Yesu abi: "Quand j'aurai fini, je reviendrai pour vous prendre afin que là où je sois, vous y soyez." Demeure eza eloko nini? Yo moto otanga français. Un logis, un chez soi, une maison, un toit. C'est quoi une demeure? Il y a des demeures éternelles na ndenge expression cimetière, liwa. Ndako ya mama Sara oyo azotonga immeuble ya 4 niveau, bosala bino jaloux te. Docteur Patrick, tika boye, bato baya bobanga. C'est une demeure. Oh non, biso tolobi kaka. Congolais aza na mwa keto makasi, balingaka omona moto avance te. Babengaka nini na français? Va à la demeure de maman Sarah, tu vas la trouver là-bas. Tu vois, Jésus a dit: "Dans la maison de mon père, il y a plusieurs demeures." Il faut yeba bademeure yango te. Neti motu wana azokasaka no Yesu abeta kofete mila na likolo, na likolo yango ndenge na mapata kikikiki. Et puis na kati ya feti sikoli ezalaka te, kosepela ezalaka, kobina ezalaka te. Feti nini yango ezalaka? No adoration na adoration, louange na louange. Moto akosa yo te, lola ezalaka te ke no louange na louange te. Bakoma na verset nini ke no kuna tobanda koadorer na koyembaka ntongo ti pokwa, ntongo ti pokwa, topema te? Eza kote nini? Il faut bateya bino makambo oyo bien. Tala, ministère na ngai ekese na ministère na yo. So oza pasteur, tika pasteur. So oza évangéliste, tikala évangéliste. So oza apôtre, tikala apôtre. Biso Nzambe apesi biso ministère mosusu ya kocomprendre makomi, ya koexpliquer. Nga nde naza boye, so na otanga Bible, ata virgule, Nzambe akolakisa nga pourquoi virgule oyo, parce que likolo ya virgule, religion babranhamiste ebotama likolo ya virgule. Nakosala maseki te. Moku wana tosali no étude ya baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, oh là, so okima classe etali yo. On ne prend pas un x, un nom qui ne prend pas un x à la fin, cela veut dire, cela implique que le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, c'est le même nom. Pour que ça soit diversifié, il faut que les O ah, X, X à la fin. Comme pluriel, comme plusieurs personnes. Plusieurs, ah, voilà. Très, très bien, maman Sarah. Voilà. Ozomona, soko maîtrise syntaxe te, phraséologie te, okima ya classe, diphtongue oyebi yango te, bacomplément d'objet direct oyebi yango te, baépithète oyebi yango te, baarticle contracté élidé oyebi yango te, okokoma pasteur, obanda comprendre Bible oyo te, parce que Bible eza na ba entre guillemets, eza na baastérix, eza na bavirgule, bapoint virgule. Oyo ezoloba makambo kwa kotanga yango lokola journal te, journal moko botangi yango lokola. Mais sinon, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit ekomama na singulier, eza na pluriel te. Ah. O sans x à la fin. Ah, amen. Donc, au nom du Père, Amen. du Fils et du Saint-Esprit, eza eloko moko. Amen, amen, ma prophétesse. Eza na singulier. Eza na singulier, c'est un peu ça. En tout cas, faut otanga Bible. Mais kotanga Bible esenga mpo ozala na mayele. Mais oui, bien sûr. Parce que awa sikoyo ekomaka mantike, moto amonaka o, mais o wana ezoloba eza ba o mibale. Oyo ya x ezolakisa makambo bato ebele, oyo ya pamba sans x ezolakisa motu moko. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit eza eloko moko. Neti mokomona alandi pasteur vie na biso oyo ya Limete awa, vie na biso ya mondele ya Limete, oyebi ye? Oyo mondele. Vie na biso ya mondele ya Limete awa. Oyeke vie na biso azoloba au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, eza bato misato. Eh, Jésus. Natali nga bi i article contracteur azomona yango te, donc a na u ezangi x, elobela eloko te. Omoni, donc makambo ya Nzambe kozwa yango ndenge wana te. Omoni Moïse, Bible ezoloba na Acte des Apôtres, Moïse ayebaki toutes les sciences égyptiennes, ayebaki connaissance égyptienne, connaissance yango. Bible ezoloba: "Mon peuple périt faute de connaissance." Moïse ayebaki toutes les sciences de l'Égypte. Soki ezalaki ndoki, ayebaki ndoki, azalaki ndoki. Soki ezalaki magicien, azalaki magicien, azalaki magicien. Yo mpe kokama koloba Yesu pasteur ayesu na makambo oyo. Mais mokolo Moïse akutani na Nzambe na buisson ardent, na Exode chapitre 3, moto wana ebrûler, ezikisi biloko nyonso tu, azwaki baptême du feu. Moïse alaki ndoki, alaki magicien, ayebaki science nyonso Egypte. Mosusu akokamwa, tala biloko. Moïse pasteur azalaki ndoki. Azalaki égyptien, ayebaki bascience nyonso Egypte. Nazoloba bien, etango akutani na Nzambe na buisson ardent, Nzambe abengi ye. Quand Dieu appelle une personne, il doit briser, il doit brûler tous les comportements. Nde omona mama Sara, prophétesse ya Nzambe. Nde omonake no bamama Sila basali na Nzambe, bamama Karine basali na Nzambe. Dieu est capable, quand il appelle quelqu'un, il brise, il taille la personne. Il est le véritable potier. Ayebi kotailler bato, kobongisa bato, kofandisa bato. C'est comme ça. Wana je pense na répondre yo na oyo etali enfer. Merci beaucoup, docteur Patrick. Tokomi vraiment kochuter, je crois. Nouvelle Jérusalem, ndenge olobi, eza na bapoint ebele, faut koéclaircir. Tokoloba yango prochainement. Mais na ndenge kaka olobi makambo ya lifelo ete, nakanisi mateya moko nalanda na télévision, nabosani pasteur oyo ate yango. Alobi Nzambe aza Nzambe ya mawa, Nzambe aza Nzambe ya bonté, Nzambe aza motema malamu. Motu moko te na mokili oyo akokende lifelo à part Satan na ye moko. Mama Sara, merci, merci beaucoup na question oyo. Mutu moko azoloba bike no tokomi na temps de la grâce, toza so na la loi te, temps de la grâce. Ah bon? Voilà. Ah bon? Na ntango ya grâce nde osalaka mabe, olinga mibali ya bato, obomaka bato lokola chauffeur obomi mwasi oyo. Mama Yvonne. Mpo eza temps de la grâce, donc oboma bato. Ye pa okende lola. Donc kene ololaka bongo. Temps de la grâce. Temps de la grâce oyo moyibi na la croix. Temps de la grâce. Repends-toi, bongo na motema. L'enfer existe, le jugement est là, l'enlèvement est proche, Jésus-Christ revient bientôt. Ata osimi mbongo, likolo ya mbongo na yo oboma bato ebele, mokolo okufa okende na lupango wana te, okende na mituka wana te, okende na babien wana te, otika yango. Ndimela Yesu Kristo. Nalingi obenga ngai, benga ngai: "Docteur, bondela mpo na ngai, na moto ya masumu." Nzambe apambola Maeva. Maeva. Nzambe apambola Maeva. C'est-à-dire? Nayebi mamu nalobi. Maeva oyo azolanda ayebi mamu nalobi. Ok, Maeva, ok. En tout cas, bandeko ebele. Donc bato baprofite te na temps de la grâce, basala n'importe quoi, basala mabe, bakeli felo. La grâce ne veut pas dire marcher dans la liberticide, dans le désordre. Et puis nangi na expliquer likambo oyo: Jésus-Christ n'était pas venu pour abolir la loi, mais pour accomplir la loi. Mama Sarah, pardon, pardon, bongisa question na émission ezoya. Ok. Jésus-Christ n'était pas venu abolir la loi, mais accomplir la loi. Bato bazoloba: "Oh non, Yesu asa aboma loi, aye na grâce." Dîme eza na Ancien Testament, topesa dîme isu te, bofrande isu te. Eza na makambo ebele. E loi ebandi oloba boye: œil pour œil, dent pour dent. Ndenge eza wana, biso toza su na kati ya loi te. Tokomela na kati ya grâce. Grâce oui, parce que babi na ntango ya kala ezalaka soki osali mabe neti bambula oyo Nzambe abetisaka ba 40 jours 40 nuits, oyebi ke lelo ebeta susu te. Yango wana bato badembelaka ata nde la grâce, arc en ciel ndenge ebandaka kobima, ebimaka susu te. Tala, la Bible dit: la beauté est vaine, la grâce est trompeuse. La beauté est vaine, la grâce est trompeuse. Est-ce que vous comprenez? Bible dit la beauté est vaine. Mama Sarah, Nzambe ndenge apambola, oza kitoko, beauté ekosa yo te. Grâce ezalaka mpe trompeuse. Bible moto oloba bongo. Kokosama te na grâce. Anania na Safira bakufa na ta nini? Temps de la grâce. Pierre abi na bango: bokosi Saint Esprit wana. Entre parenthèse, Pierre awa abi aza Saint Esprit. So obengi, nakoexpliquer yo. Pierre ici, il s'est dit: Anania na Safira, pourquoi bokosi Saint Esprit? Anania na Safira banosolola na Pierre to na Saint Esprit. Pierre faloba: pourquoi bokosi nga? Pierre abi: pourquoi mentez-vous au Saint Esprit? Eza na badimension oyo bapasteur bakomaka, tokolobela yango. Et puis mama atuni na Canada, alobi: pasteur docteur Patrick, explique mpe likambo oyo. O Nzambe ya docteur Patrick, o Nzambe ya pasteur nani, bato bakomaka. Est ce que moto yo mo mpe akozala Nzambe na ye te? Wana bongiselanga yango mpona expliquer mpe makambo wana. Vraiment nazosepela na bato. Te, mais répondre mama yango kaka ko. Est ce que eza mpe normal ke motu, mpo ani tosambelaka te na ko Nzambe na nga? Totiaka baréférence: Nzambe ya docteur Patrick, Nzambe ya mama Olangi, Nzambe ya papa nani oyo. Pourquoi? Ah, Masara, pardon, naloba yango lelo te. Nzambe ya mama na nga, Nzambe ya yaya na nga. Vraiment naosenga na répondre yango te lelo, parce que temps esesili déjà. Esesili déjà, ouais. Parce que ozomona Bible ezoloba na 1 Chronique chapitre 20 verset 20: confiez-vous à l'Éternel votre Dieu, vous serez affermis, et à ses serviteurs les prophètes, vous réussirez. Réussite eza na maboko ya Nzambe te, na maboko ya prophète de l'Éternel. Awa nde bakomi na Bible na 2 Chronique 20 20: confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis. Mais soki olingi oréussir, il faut se confier epai ya mosali na Nzambe. Oyo se confie epai ya Nzambe te, epai mosali na Nzambe. Nakopesa verset moko na répondre kama moke, mpo ndenge olobi bongo, so na répondre mpe ata moke te, ekozala bien te. Comme ça, émission ezoya nde na korépondre. Bible ezoloba boye: quand je fermerai le ciel, landa malamu, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie, cherche ma face, se détourne de leur mauvaise voie, je l'exaucerai d'en haut, je pardonnerai son péché, je guérirai sa nation. Soki bainterprète na biso ya lingala, yoka nde bainterprète balobaka: si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, soki libota babeleli nkombo na nga. Interprète ayebi malamu te kointerpréter. Or na phrase oyo balobela trois personnages. Quand je fermerai le ciel, c'est Dieu. Si mon peuple, eza bato mosusu. Si mon peuple sur qui, ozoka français oyo, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom. Donc le peuple ne peut jamais invoquer Dieu directement. Non. C'est si, à travers qui? Amen, mosakoli. À travers qui? Amen, mosakoli. À travers quelqu'un. Amen. Quelqu'un qui est l'homme de Dieu. Amen, grand esprit, amen. Olukai napesama ndambo ya réponse nanu. Voilà. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, yango mo Nzambe ande kokita, alobi: Moïse, tu leur parleras. Voilà. Et puis le peuple dit: Moïse, parle à ton Dieu. Dieu a dit à Moïse: Moïse, je te fais Dieu devant Pharaon, je te fais Dieu devant Aaron, Aaron sera ton prophète. Cela veut dire Dieu parle à Moïse, Moïse parle à Aaron, Aaron parle au peuple. Voilà un peu le chemin détourné. Dieu ne peut jamais parler directement à son peuple, parce qu'il était strictement interdit de voir Dieu et puis vivre. Voilà. Quiconque verrait Dieu devrait être mis à mort. Personne ne peut me voir et puis vivre. Bato baotuna: bon, Moïse amonaki ete. On aura des explications. Merci beaucoup, docteur Patrick. Merci Alors, beaucoup. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, donc le qui est là comme intermédiaire. Intermédiaire. Bible ezoba Jésus-Christ étant sur terre, il fut intermédiaire entre Dieu. et les hommes, il y a toujours la médiation. La médiation va exister. Celui qui n'a pas se perdre. Car tout homme ici sur la terre, moto nyonso azalaka na quatre pères. Moto nyonso azalaka na quatre pères. Quatre pères. Moto nyonso azalaka ba papa quatre. Je vais expliquer cela dans l'émission qui vient. Pères. Merci beaucoup, docteur Patrick. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Kande nalobaki, bino bato bolanda biso, soki mituna ezali, botuni, soki mpe basuggestion ezali, bokomi, pour que na prochaine émission toleka na kotuna yango mosali na Nzambe docteur Patrick Béni du ciel. Donc docteur Patrick, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Nayebi te message nini oyo oza nango, peut-être oyo oyaki nango mpona koannonce na bana Nzambe. Tokomi mpe na mbula bafête, na olinga mpe to entame sujet ya fête de Noël na fête de Nouvel An. Et puis andrea, bafête wana tolobela, mama, bafête ya décembre, ndenge babomaka bato, ndenge baliaka bato, le combat, parce que lobi nayebisaki yo masolo moko ya quatre patron bazalaka na baprison na bango. Tokoloba mambo ya quatre patron wana basalaka makasi na période ya fête. Quatre patron wana baza na baprison na bango. Naye koannonce yo message ya espoir. Oza na badifficulté, oza na baproblème, oza malade, oza tourmenté par les esprits mauvais, mari de nuit, femme de nuit, oyebi te nini esengeli osala. Ozoluka mosala, ozoluka mosala, ozozwa mosala te, oza baproblème, mobali atia na ndako, abalaka yo te, oza na baproblème, badifficulté, olotaka bandoto, ozozonga toujours en Afrique, oza na Poto, okoma mokonzi, olota toujours oza na école primaire, ozolota bandoto mabe, bacomplication, bazolanda na butu, bazofino bakingo. Non, Jésus Christ est présent, il m'a envoyé pour te sauver. Je suis là, appelle, benga ngai mosakoli, nakobondela mpo na yo, tu seras délivré. Et puis eza likambo maasaka, bato bazoloba yango trop, oyo bapasteur baye na internet koluka mbongo. Tokoluka mbongo te na internet, tokoluka mbongo te na poche na yo. Tokoteya sango malamu. Wana eza kodécourage biso, eza kodécourage biso mpo toti koteya. Ozopesaka pasteur combien mbongo? Soki mpo opesaka pasteur mbongo, il faut oloba yango, mbongo nini baosenga yo. Soki opesi mutu 100 $, otindi mutu 200 $, c'est quoi 200 $? C'est quoi? Eza vie ya mutu te, eza ministère ya mutu te. Réserve-toi, préserve-toi de dire en mal contre les serviteurs de Dieu. Soki mosala na Nzambe asengi mbongo, bakangi na makasi te, babotoli mbongo na yo te. Okoloba mpe papa na nango te. So mpe aboyi kobondela mpo na yo, eza mpe okutani na faux prophète, okutani na faux pasteur. Mais ngai nde ozomona nazoya na émission oyo, ngai nazali awa na kati ya émission oyo Analysons ensemble. Mama Sara Tola, grand esprit, aza moto monene, journaliste monene na mboka oyo, le number one, numéro 1 ya bajournaliste nyonso bana basi. E na nzela na ye tozosala émission mpo na kobikisa milimo na bino. Oza na baproblème, obengi biso, tobondela mpo na yo. Soki otindeli nga mega mpo na tia unité, nabondela mpo na une semaine, bino bofuta mega kuna na bakata bino na mbongo te. Mais biso eza cher, tosombaka yango. Soki otindeli nga mbongo ya mega mpo tobondela nao, lisumu eza wapi? Il y a pas un péché, allez-y comprendre. Diable akosa yo te. Appelle le docteur Patrick, je vais prier pour toi, te sauver, parce que l'Éternel a mis dans mes mains les dons de guérison. Yo oza baproblème, oza na malade, oza na badifficulté, appelle nous. Nabonde mpona mama moko dernièrement, Nzambe abikisi ye. Mama azali na koma, atindi nga photo, naolakisa yo. Aza na koma, abengi nga lobi, abengi nga abikeno: "Docteur, nabengi yo tozongela prière, po tobandaki prière mokolo ya liboso." Deuxième jour, mama na koma, seke adéclenche combat, azalaki puissant te. Nabondeli mpo na ye lobi: "Docteur, tobondela." Tobondeli na ye, Nzambe apambola mama oyo, Nzambe apambola mama oyo. Mama adécide, abi na nga bi mutu moko aza na chaîne ya télévision kuna, aza ndeko na nga, nayebisi ye okende koleka osala baémission kuna gratuit. Vraiment. Aordonne, arecommande yango. Donc nde nazali awa, efongoli porte mosusu. Mama oyo na exigeaki eloko moko te, apesaki eloko moko te. Mokolo ya liboso akobondela lobi, akwe malade. Donc je vous prie de vouloir nous appeler. Soki émission oyo nasali erreur to alobi mabe, natutisi yo, limbisa ngai. So mpe no nazangi eloko moko, benga ngai na ndenge ya bolingo, obakisela ngai. So mpo oza na matière mosusu ya koyebisa nga mpo tobakisa mpo na émission ekende liboso, yebisa biso. Napesi merci na ngai na mama Meda Mokuna. Nzambe apambola ye. Napesi merci na mama Sarah Tola, grand esprit. Merci. Na honneur opesi biso, na valeur oyo opesi biso, Nzambe apambola yo. Merci. Atombola yo. Nayebi ntango otia libaya, opostule, ezala wo. Wow. Basupporter baoganga. Baoganga makasi. Là, je dis comme les Kinois. Merci beaucoup, docteur Patrick. Merci. Napesi mbote na Titi Bwana. Ah, merci beaucoup. Na Merci vraiment. Yolande Gaspard. Ah, merci docteur Patrick, merci na bandeko nyonso bolandi biso. Yo moto comprendre malamu te, benga docteur Patrick mpona baexplication e bopartage émission na biso. Tokutani na bino mbala nsima na émission mosusu. Au revoir, ciao. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités? Avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211, dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au +243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web, c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.